Stade Martyrs eza Stade Martyrs, ezalaka 80 000 place. Tobomosa tose koma 30 000 place. Eka yango oyo Stade Martyrs, toyebango ezalaka 80 000 place. Balii na bino bomema na bapoto, bomema yango wana te. Wana olingi oloba nini te? Fally kokata Stade de Martyrs na barideau. So tanto obake bagola baza très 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 puissant. Tanto obake bagola, so bopesi bango ke bakoma pena FARDC, mais est bitumba na est, bagola bacritiquer bafina babato mpo bakende Genève Arena. Ferre aza le saint misa, alobaki na osala musique ouvert, Xbox, musique internationale. Fally précipitate. Ferre aya na danse oyo kinga beto ngobo bobina na original. Oh, bozwi bocorrompre Yorobo, si Yorobo ye pa longwe, akomi kofinga su Fally, bosama mpe ya bino. Sikoyo bapiaka na bino, bosalisali bana oyo bokisi mboka soni. Lelo soi disant artiste yango bapesi badisque d'or, ateka so dia ba plus de 50 000 exemplaires na France, plus de 50 000, mais sala 11 000 eza eloko te mpona moto bongo. Mpo ta bobaki ateki na France, c'est-à-dire babita oyo baobana na France, eza baafricain, eza bafrançais, eza banani oyo barésident na France. Uso bo bake botinaki bato bauta Kongo, bake basombi, baye bazongi awa. Bagolo bakataki kotana oyo bamoni ke malgré bakoseli biso makambo, tosali piaka. Surtout kopesa bango réponse na shark mpo lelo shark bosongo lokwa bashark ya bato nyonso babeta na shark. Shark wana eza shark ya VIP, eza shark ya sote mi bapesi 5000 okoti te VIP. Mais tala nini bagolo barépondre na VIP. Lelo shark emesanaka na baconcert moko ya bapopulaire lokwa bamarti, lokwa babandaki, mais Ferre akoti VIP na shark, eza na potentiel ebele, bato bakolanda bakoya. Ferre aza esele moto abetaka concert ezanga monopole. Ferre lelo kozwa baconcert na kobetela nti 3 jours ya concert, ozwa temps koyeba mpe kodifférence yango. Différemment na bamusicien mosusu, bango bawa wana bazalaka capable kosala différence ya baarena na bango babeta kuna, ba éjaculation précoce. Obi. Baarena na bango ya mort ne kuna, bazalaka difficulté ya kodifférence yango musicalement. Bapeutêtre basala yango différence parce que bakomona ke na oyo soki ya Londres, Fally azalaki atiki mopende libanda, akoreconnaître kaka so amoni mopende oyo Londres, oyo mosu wana esika bandela debi ya boudin na ndenge ya poto kuna, baotala boye oyo Paris La Défense. Peut-être la différence esama wana, mais bayosanga musicalement bosala différence ya nini? Fally apesi baroyaume mutu makasi. Il fallait atika 11 millions naka polele. Oyebi so atikaki soki 16 millions na polele, atika pende ezalaki bawayo bate pena e toyaki te, tosali piaka ko toke Bordeaux. Toya. Toya siko na Bordeaux, c'est ça. To siko bango bamoni ke akati adaya na Lyon, oyo mosusu bakodécourage, tokata biso ata na ye te, rideau ecouvrir nga. Donc bienvenue de notre chaîne Congo Source Télévision. Merci na baboye na biso tu ya Congo Source. Merci na confiance bozo pesa l'homme c'est dans un corps c'est moto mo bopeto ayebi lisumu te, maboko pembe. Lelo na ye na mupepe ya sika. Balobi masolo ya week-end. Tobanda kopesa bino lundi, mardi, mercredi masolo ya week-end. Donc oyo to eleki na week-end, tondolobela yango lundi, mardi, mercredi, tobanda kodécortiquer yango malembe malembe po bocomprendre baréalité ya week-end. Mais avant de commencer, je salue baetu balingaka ngai, l'homme saint dans un corps saint, baetu bapesaka nga confiance ya kotalaka nga mikolo nyonso, à commencer na ye moko balobi le DG Jires, merci na yo. Là je vois directement Sam Kunku, le nécessaire ya mama Aimé Kunku ya yo yango wana. Merci na assistance ya Adida Lumumba, lumumbiste miko tosala parti na biso, parti politique na biso balumumbiste avec Adida Lumumba. Là je vois derrière la caméra Hervé Bossitapen, papa na Erli, merci na yo ya yo yango wana. Je ne suis pas seul sur ce plateau, je suis avec Chouchou des Gaulois que je dis bonjour, bonsoir, salut Chouchou des Gaulois. Bonjour l'homme saint dans un corps saint. Bonjour na Bagaulois tout partout dans le monde. Surtout babonné na biso ya Congo Source, obolinga Chouchou de Gaulois na bino ngai yo. Toujours na temps soki mambo ebenga biso, toyoka po toloba, todéfendre voilà musique congolaise oyo eza Ferre Gola wana. Moni Stella Tati, babi pire masa ya Masamba depuis Brazzaville. Stella Tati na Masamba, apesi bino na mbote. Napesi mpe mbote na le grand Gaulois Tedi Kadima, le grand Gaulois, mon vieux Tedi Kadima, napesi yo bambote. Napesi mbote na Patutu Pake die, merci Niase, merci na assistance na bino nde bokompagne ngai. Napesi mbote bato tuka ndenge ezala kaka. Baquestion eza yo, baréponse eza yanga ko. Voilà, baquestion eza yanga, baréponse eza ya ye. Ndenge lobi. Osunga tolobela nano Ferre. Te, tolobelaka Ferre. Parce que mama osala, il faut tolobela nanu ye. Nabi tolobela Ferre. Tika mpe lelo na église ya lelo tobengana mpe na Satana te, aza mpe. Tolobela Ferre. Lelo tobengana Satana musicalement te, aza mpe mutu. Aza mpe mutu. Apema mpe Satana pemba. Okotumbatumba ya nyonso boye, bakotumbatumba na ndenge ya nko te, mais kotumba avec bakosi boye, mpo azosala mabe yango totumbaka so avec bakosi boye, esala mpe ata pema nano, aza mutu. Parce que so omoni mpe na évolution ya santé na eloko eza su bien te. Olobi? So omoni même évolution ya santé na eza bien te, eloko wana ekomodiembela elasike moto akondi. Oh. Oyo luketo nini ekomodiembela ti machine ya luketo omoni elasike moto adimine, donc. Totika ye arécupérer ata mwa santé, tobeta masolo ya weekend. Weekend eleki comment? Ouais, weekend eleki kitoko, weekend eleki mpe na ndenge ya bien, parce que toyaki na baconcert na barotana. Ya bapiaka. Naoyana. Mais tozobeta lisolo te. Mais baliboso na kamwe, bafanatique ya bacertain musicien balingi Ferre Gola, mais félicitation na Ferre Gola, eyelakisa puissance ya artiste. Voilà. Talaka bafanatique ya certain musicien balingi Ferre asala plein na balance. Olobi? Bamoni balance piaka, bamo déclaré babi oh papa plainte, bakomi page nyonso kaka pia pia. Oh, nana bala yebi te, Ferre faut asala effort na balance mpo asalaka plein. Yango omoni dima na chaque club baya na balance boye, bakuti plein. Bana katika ya concert be plein, babi oh esalaki mpe bien. Nini bagolo bakataki kotana oyo bamoni ke malgré bakoseli biso makambo, tosali piaka. Surtout kopesa bao réponse na shark oyo lelo, shark bozongo lokola bashark ya bato nyonso babeta na shark. Voilà. Shark wana eza shark ya VIP, eza te shark asote mi bapesi 5000 okoti te VIP. Mais tala nde bagolo barépondre na VIP. Lelo shark emesanaka na baconcert moko ya bapopulaire lokola bamarti, lokola babandai, mais Ferre akoti VIP na shark esika bato bamission baleka soja bomona babeta na jour Ferre babeta ngo etake concert populaire ke mwana budu okopesa 3000, omati na yo, fini soda. Mais kuna il faut ata popo boye nde l'homme salati, otie mwa chemise abe, olati ba olati soulier, olati nini, okoti. Mais VIP plein ya bongo ekamwisi même na beta shark mbala liboso VIP na shark esala plein. Baplein esama nango ya baconcert populaire, longa bilamba molunge, mais kuna yaki mpendake table na yo bamona mpe batable vide eyaki te. Table vide eyaki te, puis likolo mpe na baconsommer. Siko omona certain bato bayaki na rotanake, baye na balance, bamoni le padre asali piaka na balance, nga apesaki nga mabe. Donc omonaki. Balance piaka boye, Ferre oyo te. Mais balance nde eloko te. Biso bana, biso tosalaka mpo na peuple, biso toza lokola bachef de l'État. Siko peuple lelela biso te, baleli biso na balance piaka piaka, balela ne ese président condamna peuple. Mpona babimisaki image wana na boule ke na concert Ferre bakosala mpiaka. Non, eza eloko bamesani nango. Ah, bamesani na. Emankaki bango sikoyo. Basalaki ya Bordeaux, basali ya Lyon, sikoyo bayibi piaka mosusu ezala wapi? Ti fala sala so bapiaka, bamona yo retard, bamona yo retard. Yango sikoyo balobi tocrée, toluka piaka mo. Sikoyo bayoluka ngo na pleine concert te, bayoluka ngo na moment ya balance. Yango omoni na chaque club omona te litanga na bango te, bamoni piaka sur le plat tout, baye na balance plein, bayaki bakatika be plein, babia bamisa so mpe banini, tozala mpe baimage ya piaka ya wana eza te. Mais esalaki mpe bien soutenir, esali biso mpe bien, parce que tokomprenake te bandeko nyonso bana souci ke même na balance tosala plein. Parlons de la musique. Ebele. Voilà, parlons de la musique. Tomoni tous les deux concerts ya Ferre Gola. Il y a des gens oyo bacritiquer, balobi il n'y a pas de nouveau na baconcert ya Ferre. Ferre aza esele moto abetaka concert ezanga monotonie. Ferre lelo ozwa baconcert na kobetela nti 3 jours ya concert, ozwa temps koyeba mpe kodifférence yango. Différemment na bamusicien mosusu, bango bawana bazalaka capable kosala différence ya barene na bango babeta kuna ya baéjaculation précoce. Obi. Barene na bango ya mort ne kuna, bazalaka difficulté ya kodifférence yango musicalement. Peut-être basala yango différence, bakomona ke na oyo soki ya Londres, Fally azalaki atiki mopende libanda, akoreconnaître kaka so amoni mopende oyo Londres, oyo mosu wana esika bandela debi ya boudin na ndenge ya poto kuna, baotala boye oyo Paris la Défense. Peut-être la différence esama wana, mais bayosanga musicalement bosala différence ya nini na concert ya Ferre? Ferre asala différence te, concert ezala ndenge moko. Par rapport à nini? Show oyo ezalaki na kote ezalaki différent na oyo ezalaki na chaque club. Peut-être nde na barépertoire banzembo mosusu ezonga na bameme concert, parce que eza bahit, eza banzembo eza réclamé na public. Bango sikoyo baodekaka Ferre monotonie, bango bamona monotonie na bango ya tout le monde te. Basanga concert nini ya bango ya Fally ezangi tout le monde? Faut badifférence tout le monde erataka te, malgré tout le monde bango bosabote yango, mais erataka te. Wana lokola prise définition bango te. Bon, bakomo sabote mpe lelo esungi artiste na biso azongi na ndenge tobanda kolinga, malgré akomoya 5 déjà, tolinga koma ya 10, acomprendre mpo motika akomozwa temps, afandi mpe na kiti, atie micro, andoyemba ye moko. Mpo na micro, soki ovandi, ozwa temps to olongola so otia boye, azwa na mesure, ayemba na acomprendre bango mpe. Ebanda osala bango mpasi, bawarriors. Pourquoi bagola to bakenda, bayaka na esengo, efeka ayembi danger bona? Mais biso mpe tona mposa mpe na kamwa eloko wana mpe epa artiste na biso, topesa mpe na bamingongo, totika mpe na koconsommer makasu makasi na banini na bamondongo. Ye wana Fally arejoindre, akomi koyemba, c'est ça, c'est ça, esali bien. Sikoyo biso bakoto, musicalement nasepelaka, musicalement bakritika Ferre te. Yo moni bayobimisa o Ferre ayembaki mabe, asalaki boye te, kaka piaka piaka. Awa baobosana lelo mwe kutu na opréféré nasala piaka na ndako na ngai. Biso na biso mo toyebani, so na ezala te ke nasala piaka libanda. Yango nalobi, yango nabi weekend oyebi bapiaka. Tomoni Bordeaux. Mpe nazoyebisa bawarrior, stade Martyrs biso eza stade Martyrs, ezalaka 80 000 place. Toboyi tosete fe koma 30 000 place. Yango oyo stade Martyrs toyebango ezalaka 80 000 place. Baligi na bino bomema na bapoto, bomema yango awa te. Wana olingi oloba niki? Fally akokata stade Martyrs na barideau. Nga kuna terrain adiminanga eloko adiminanga, nayebisa yo. So nabia tobana, totali bacongolais, topréféré nini ke topoli na nga kuna mpona na nga na mboka na nga, biso na biso. Oyeke soki Mazembe apona vite, ezalaka biso équipe Mazembe abeti na ville, mais siko supposé Mazembe abimi libanda, akopola ye mosusu nani, ezala souci. Bato bagane biso mboka, negane biso, baoseka biso na biso moko mpe souci. Sikoyo bapiaka na bino bosalisali libanda, oyo bokisi mboka soni. Lelo soi-disant artiste yango bapesi badisque d'or, ateka so deja plus de 50 000 exemplaires na France, plus de 50 000. Mais sala 11 000 eza eloko te mpona moto bongo. Mpo ta boyebaka ateki na France, c'est-à-dire babita oyo baobana na France, eza baafricain, eza bafrançais, eza banani oyo barésident na France. Uso bo bake botinaki bato bauta Congo, bake basombi, baye bazongi awa. Parce que lelo Fally prouve biso mpena, acontredit biso nde tobake disque d'or eza ya Makiona. Alakisa biso mpena ke nabetisala 11 000, toba pena te ana raison tonza, parce que bateka deya na mboko plus de 60 000. Donc il faut boluke babiloko ba 70 000. Mais okomona otalisala 11 000, otali Adidas angani ya bato 9 000, omona kwa Adidas eleki 11 000 na monene. Olobi? Papa, makambo siko bango baotala babiloko ya bongo te. Mpe en plus Fally apesi bawayo motu makasi. Il fallait atika 11 000 anaka polele. Oyebi so atikaki lion soki 16 000 ana polele, atika mpe nde ezalaki bawayo bate pena e toyaki te, tosali piaka, siko toyoke Bordeaux. Toya. Toya siko na Bordeaux, c'est ça. To siko bango bamoni ke akati adaya na Lyon, wana mosusu bakodécourage, tokata biso ata na ye te, rideau ecouvrir nga. Donc Fally akomoloba rideau ecouvrir nga moko, soki mosala te obike msu mutu moko assistant na yo. Siko bango bakomotia siri na rideau. Donc moi mpenza Fally ya misa akende tabia tokende nini, osala biso tokanga rideau ecouvrir be bomba bavide na biso. Or esala soni, esala soni mpo na nation, parce que bapiaka, oyoki, bapiaka eza, bapiaka eza piaka na bamboka libanda, eza ya bacongolais te. Tomoni image moko, bato baa na kati ya salle, babungi salle, bazomituna: mais oh, salle yango ekomi boye ndenge nini, mokie boye? Oh, salle yango batie. Oyeke bato batika bango responsabilité ya na Bordeaux na ya Lyon, baolongola bango mosala. Olobi? Badg na yango baolongola bango mosala te. Mpona? Taka kolo ya Arena abi amoni wa badéplace na soit disant international, papa. Tomona mpe bato bino bose compara, bakataka babiloko ya bongo te. Bosiko atako bokokata rideau, est il faut ezalaka visible bongo? Sala ezalaka mwa carré boye, mais ekomi rectangle. Soki rectangle lokola Genève, aka bula bula beti na Genève. Siko ntango boyebaka Genève, tokata rideau nayesaka bango boyela biso siko nini mpena ya nini, ndenge Genève Arena ezalaka. Koki ya Genève. Ndenge ezalaka, toyeba so mpe tokata. Aussi tozwi ya bango, tocompare na ya Bordeaux. Oyo nde tomoni boye. Étage nyonso eza te, bagradins elongwe, ekomi rectangle. Tala, okomonaka esika ya 11 000, artiste azwi 3 000, esika ya 16 000 azwi 4 000. Sikoyo oyeke tous les deux concerts wana ya Lyon na nini oyo eza comparable na Adidas. Adidas ebimi monene. Sikoyo bozwa raison te ke Lyon eza province te. Fally ateka na France, Lyon mpe eza. Baloba te ke ateka na Paris te, babi na France. Soit tiseka ateka nde na Paris. Voilà, c'est ça. Po Paris bopouvoir biso ke na bapalais Défense asala plein ya danger. Bolobake, boavouer ke ateka nde na Paris to bobaka France, c'est-à-dire kona balyonnais basombaki, soki bato ya Bordeaux basombaki mpe, moto aza na Paris mpo akende Lyon, mpo akende ake Bordeaux, so to tobake bagola baza très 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 puissant. To tobake bagola so bopesi bango ke bakoma mpena FARDC, mais Est bitumba esi na Est, bagola barisquer bavi na babato mpo bakende Genève Arena. Lelo moto okolobaka ya risque, eza mpasi. Ferre asala ku nombo asali te na Genève Arena, mais aose kosala yango. Mais pourquoi Fally na France? Po ntango toloba, tobona etake bacongolais, toloba kaka te noko etake bacongolais, no, parce que Fally asala musique ya Congo. Sikoyo tala eloko ya bongo bokosala na Lyon te, na kati ya France. Yango défi wana toolongola yango, tooleva yango, tokobeta na Lille na Rennes, na kati ya France, tokobeta na Lille na Rennes. Basurprise eza, toza bango. Eza kaka question, oza bato balingaka, oza na musique ya bien, osala musique moko ya éjaculation précoce te. So osala musique moko eza na potentiel ebele, bato bakolanda, bakoya. Soko tokokenda bango na Lille na Rennes. Lille eza eloko te, bafe bokutu na Genève, kutu na Suisse, esika mboka pasi ya musique. Tosala nombre de personnes babongo, tosala plus ke babuna boy na Suisse, obongo na France. Lille yango wasi ya na Lola te, ya na France, eya na France. Tosala bongo. Tosala bongo, eza na France. Parce que lelo ngai sala bango ke Ferre atikaka ndeko akende. Parce que so Ferre lelo abandi eloko abia, ndeko abebisaka yango. Ferre atikaka ete akende liboso, abebisa, ngai nayabongisa image. Lobaka ke bino bolandaka ye. Tolandaka ye. Bolandaka Fally, eyebani nango. Ye balanda na mboko. Oyebi bato balanda Ferre te. Ferre aza le saint misa, alobaki na osala musique ouvert, Xbox, musique internationale. Fally aprécipitate. Ferre aya na danse oyo kindo ya beto ngobo, bobina nango na original te. Oh. Bobina nango te, tolobi na kolanda. Ferre asali dynastie, asangisi bato, soit eza bato ya kala, totiaka bato ya kala. Bino mpe bokosali, bosangisi, bopesi bato ya kala visa, bosangani na baLyon na baBordeaux, bato mpe bamemelo bino bayombo. Donc bozwi mpe banani na bino ya dynastie, bozwi mpe ve na biso nani, bamabialo na bino ya dynastie oyo asali promotion, nzembo te eyokani te. Bozwi mpe nani mosusu na promotion te, bozwi te na dynastie, bato basali banzembo ba promotion te. Jide tanga matirisi eza danger, ebeti. Bon, matirisi ebeti mpe parce que effort mpeza nzembo ya Ferre. Ozwi sele yo, bazwi mpe basele yo na bango oyo batiele yo nzembo, ebeti bango. Biso bazwi bango na dynastie na bango, nakosala na baLyon na baBordeaux na bavie na biso basampo. Donc batala mutu moko ave malange te oyo asali oyo na Ouragan. Bana mutu mo lokola nani te, nakotia nani, lokola JDT te oyo aza na ayembi matirisi. Bana mutu moko ya soleil te. Mais boniaki bato ya kala, donc bobosanaki retour à source. Donc il faut reconnaître baancêtre, bato bazala ebo. Moto ya mbongo asungaka bato na baœuvre. Fally abi aza international, akoki kozonga aseka Ferre mpo abetaka miziki ya kala. Ye faut akende en avant, liboso. Mais tomoni lelo basampayo, babendo, bato ya miziki ya kala oyo babetela bapapa Wemba, bango nde bake kobeta kuna. Toloba ni communauté oyo ekotaki wana baza bainternational, bayokaka miziki ya papa Wemba te ou comment? C'est ça le problème. Siko Fally aza nani? Te, totala international beke lelo to babaka ye international. Ferre eloko ebeke, Ferre aza de international ebanda maison. Ferre akomisa maison international avec bapreuve, avec bapreuve. Pesanga bapreuve. Yebisanga lelo, yebisa ngai mpona yebisa Ferre koyo aza international na groupe azalaka. Quartier te ebengama international mpona Kofi, mais mpona bamusicien te. Mais lelo Ferre etake musicien ya maison, mais lelo maison mais ekoma ti lelo so maison eza international mpo grâce mpo Ferre moko azalaka, mpo nzembo moko Vita Imana oyo eza nzembo, chanson, le seul chanson aloba yango ya rumba oyo. Même boexcuse nga, eza manquement respecté, eza logique. Nayebi te soki ozwi nzembo ya Ferre na biso oyo na ya rumba mobimba, ayembaka ya rumba, je parle pas banini rumba. Est eza international par rapport ya Vita Imana Ferre? Bon. Lelo Vita Imana eza bachanson mo eza bachouchou ya babrazzavillois, ya baivoirien, bakenyen. Vita Imana Ferre eza déjà ntongo asuta baniveau, eza mpe banzembo ya baprésident. Ferre asuta baniveau kala. Lelo comme tomoni surprise ya kutu na biso bagola awa na Ferre Gola, nga nayebi te. Lelo Cameroun, bacameroun basala kermesse, oui. Basala Ferre kermesse. Kermesse Ferre Gola. Lelo Ferre ase retrouvé na bacouleur café. Est ce que eza renommé kaka na bainternationaux, baartiste internationaux? Bango bakomi bainternational. Baivoirien basala application moko, Ferre Gola, soki Ferre Vor, soki nini, asala application moko wana mpona bagaulois nyonso ya monde bakota. Ce sont des Ivoiriens, eya nango bacongolais te. Baprouve biso na misalaki international na yo international. Pourquoi international kaka communauté congolaise? Bozwi mwa baya misala, bamindele, bato basalaka na basale wana, bokoti bango, bofinifini bango, boswi biso babadeka mpo baloba bayeli bino. Soki so liso eza international mpo de na France bacongolais baka ebele, fait tomona basali wana kata yango te. Baivoirien mpe falaki baya, bacameroun falaki baya, banani. Supposons soki mpena si réellement aki international, ndenge ezala nde nonde esala engenge ebukana ndenge Ferre asalaki na Adidas. Elingaki ezala inonde, esala elingaki ebukana. Tosisa yango parce que un vrai international, un bon papa, soki abimi libanda, soki obimi oke mosala, bayela oyela, faut oyela bana quelque chose. Lo Ferre aza mon papa na musique. So voilà. Abimi libanda, abima libanda, ela bino sala sika Adidas. Ato bima eli bino festigola. Siko Fally abima ye na bon, Fally pa bima ye na ba biloko. Ya kwa Fally aza siko papa wa bimi azongi piaka, azongi na 1000 francs. Aye na autotine, aye na bimi na luketo. De lo malonga to porter mboka. Mais Ferre wana biloko ke bana ba le festival mo, aye na Adidas original. Ekoti. Siko ebimi nango bokenda ba boyelaka bato nini, boportaka nini? So mponi boboya Yesu bo mpona Barabas. Olobi? Boboya Yesu bo mpona Barabas wana. Qui est Barabas? Mission na bino wana, soit disant international. Merci na bato tout baolanda biso bo comprendre ba yo boya Yesu bo ndima Barabas. Porter rien na musique. Voilà. Azo porter lelo nga pe soki na ngai ba peke moto a porter, mais lelo faire apporter quelque chose na musique na biso. Festival. Aye nango eza festival, eza édition moko te, eza festival oyo etikali. Tofanda mpe bakona bafanda boya mise moko mpe tona okumisa, tona osomba mpe babiloko ne, tona consommer banzembo ne, atikeli biso mo eloko, etika mpe image bien ya bakona. Soki ye atikeli biso nini? Atikeli biso nini ba anti valeur? Olobi? Atikeli biso nini ba anti valeur? Moto amema bato na bapoto papa. Bato moto akufa ti. Oyebi ke bilo mpe ba pesa bango œuvre. Poto oui, poto pesa bango œuvre. Bozwi bo corrompre yorobo, si yorobo ye pa longwe akomi kofinga su Fally, bosa mabe ya bino. To corrompre yorobo na nini? Soki moto aza délivré okomomona mabe nini? Olobi? Soki moto aza délivré na milimo mabe, na minyololo, soki eza mabe ya lipambolo, babike so motu moko apambwami na se na lolo, abongoli motema na se na lolo yaka feti. Donc nde mpe kaka na musique, soki motu moko abongoli motema, musique fete. Esika ya mabe akoki kofeta yango na festigola. Esika ya papa nzoto yaka ebende te. Moto asali nde eza banda kota na cope wana, mona azobota tabi nga aza mobali nazonga. Olobi? Mabe tozoba festigola. Mutu babi azosani te. Papa a mobali fo abota. Sikoyo amoni ke 2 ans mwana te, nazongi nabota nanu. Yo sikoyo eza divorce ya liboso, kende bakomi ba divorce esama chaque jour, ba samedi, dimanche. Sikoyo eza du nouveau te. Donc yo boza nango du nouveau te, divorce ayena. Divorce eza pa te, nga bika divorce esalamaka. Divorce esalamaka. Papa okoma mpe oza mwasi, me bambanda baleki trop découragé mpe. Est-ce que boyebi ke 20 mai ezalaka très compliqué po esala plein? Na ba mise sikoyo nani, sikoyo nani ngo osama na 20 ngo Ferre? Eza eloko nini osali nini compliqué Ferre? Tozosolola, ezaka question na tuni. Boyebi ke 20 mai okotondisa yo martyr. Mais 20 mai compliqué bato toyebaka te poani. E compliqué de bato, e compliqué bango ti. E compliqué Ferre lelo oyesanga eloko nini e compliqué. Po na 20 mai to ah nanu peut-être mosusu bayeli biso style ya sika, peut-être mpe bomona basali mpe akina bamotia ba rideau. Mais 20 omona te, omona ndenge 20 bato esali, omona te basango soki chirurgie boloba soki nini oyo Fally azosala BBM. Bosala be publicité ye azosango bato boyo ya banzoto te, asango ya basali po bato ya banzoto bamobenga benge bomi dérange, ye asango ya basali. Donc soki asali na yo, donc ekota mpe na bafete, mpo bafete mosusu beta bapiaka mwa rideau na fete te, eza eloko ya sika papa, eza eloko oyo mpelake faut mpe tofélicité artiste. Pourquoi pas bamemela biso yango na marché, esa bien, tomonaka na bamilie libandaka na bilili awa mpe na martyr mpe bawayo. Awa mpe na martyr. Emake bawayo awa. Festigola, bato misusu bakomosala yango ya publicité ya mabe. Balobi eza nango baconcert affaire, azokosa bato, eloko moko ya spécial ekozala kuna te. Eloko ya spécial eza na invité bato bomona bamal campagne wana, bolanda te makambo ya malonga eza, parce que lelo Ferre na francophonie différence eza te. Bango tu bapatronte. Francophonie abenga Fally, abenga Baraba Bravi, abenga Ferre. Ferre babengi Barbara Bravi. Sikoyo bino bobengo eya ya moke pwani, parce que esika Barbara Bravi babengaka mpe Fally. Ferre mpe ndenge abengi Barbara, akoki kofuta Fally abengi ye. Parce que aza patron ya festival. Festival ya moke, baWerrason bakomboka eza na baWerrason baza na kati wana. Ozwi ba JB Mpiana. Ba na kati en plus tomoni namoni Depic Pomba. Depic. Namoni en plus festival oyo nini motivation nango eza mpe initiative nango eza ke bapromouvoir bajeune talent, baartiste oyo baza mpena reconnu na Afrique te, disons mpe azwi kaka ya Congo te, fe akanisi na libanda, abendibendi bango. Tomoni baivoirien basaleli yango kutu spécial. Émission ya festigola. Batie siko bakozala. Donc eza mpena mpo etombola culture na biso mpena batala, mpo ezala eloko moko ese divise na bachaîne internationaux. Donc bato baolanda biso baya na Kinshasa, bacomprendre ke baya festival na bango baya na poto, bafuta babiye baya. Eza eloko na année bozalaka une fois, e bozalaka une fois. Donc il faut toprofite, toya tomona elengi ya bongo, tomona miroir ya bongo, tomona du nouveau ya bongo. Yango tosengaki bamise konso baya na droit ya kosoutenir yango, parce que soki bosoutenir yango maleo osalela biso te. Nganda te ya bangi ezalaka te. Siko moninga azwi initiative asala eloko ya monene na bongo mpo na honneur ya mboka, boza contre yango mpona nini? Bozala compte yango mpona nini te? Mpe baoyo batie bona liste te, baya kosenga, eza miwa oyo surtout ozwi lokola na Héritier. Kutu aza Héritier kutu vraiment, nayebi te mpona batie, mais aya motu mo efa asenga, parce que akoma te na deux pays moko mpe Afrique etalaka ye. Mpo RDC na Brazil ekoki kaka te. Voilà. Mpo Brazil yango kaka Kinshasa, biso na biso tolinga mpe Ivoirien moko mpe ayemba mpe nzembo Héritier. Héritier oyebi mpona Héritier abeta baconcert na Afrique te, parce que aza reconnu te. Kuna na Afrique, kuna bacongolais baze na baafrique, bacongolais baebele te. Mais festival oyo mpe esala loko epusi ye, epesi ye miroir, baivoirien mpe bamoni ye, bapolitique bacamerounais bamoni ye, babendi mpe ye. Tobweka na Afrique yango ezala kaka Ferre, Fally, Innocent, Fabregas. Toki mpe Héritier ala mpo eza motu na tembe. Sikoyo kitembela ifo, sikoyo tembele eza ya motu makasi. Sikoyo ifo bino bato bosala lokwa bayani na miti neti baFerre Gola, osala lokwa bongo, so aleki na osoutenir ye. Baloba mwana te aza teti yo papa kolanda te. So elolo oza lokwa papa na musicalement mpe Héritier. So Héritier aza teti, Ferre kolanda yango te. Zwa ye, so eza mpo na bonheur na ye, bimisa ye, zwa ye tie na festival, peut-être mpe ekosala, ekosunge mpe eteke mpe ata mwa libanda, parce que yo teke international ozalaki na même orchestre. Héritier azwa tana Ferre molai mpena te. Je ne pense pas basala na Ferre ata ba 5 ans. Te, 5 ans ebele. C'est que ba 3 ans, 2 ans, si je ne l'oublie pas. Ouais, faut faire alongo na 2004. Héritier ayaki 99. Te, abandi bano oyemba ba 2003 nini. Te, koyemba nde mpena nde abandi. Mpona TV ba 2000, ba 2003. Mais sikoyo oyo esala ba 2 ans, 3 ans kaka. Oyo esala Héritier eza âge ya puberté ya carrière solo. Olobi? Oyo esala Héritier eza âge ya puberté ya carrière solo. Siko baoyo baza baya na bino ya misi neti Ferre, zwa leki na yo, kolanda te baloyinga azosala wana, eza lokola azosala likambo oyo ayebi te, aza na mwa moke na makambo yango. So bosoutenir, soki otana loba bon mpona bolamu ya baspiritas, bakoma ofinga nga oyo naloba lelo, naloba mpona avantage na bino. Toki tobwaka Héritier to na millionnaire, toloba Héritier kaka na nini te, tomona mpe Héritier mpena na concert mpena mpe aza na Sénégal, parce que baFerre lelo batika na ba 30 ans de carrière te. BaHéritier bazoya, babina file bazoya, baFabregas bien sûr azobana, mais Fabregas mpe baza na bango, mais asali Fabregas na eloko aprouve te. Basuccès esengi moto asala na succès ya carrière, Fabregas asala yango, baalbum ya succès aza nango. Le 31 août na Casino de Paris. Bahit neti ya balibanda ke Fabregas mpe tokokenda ke Sénégal, tobanga te. Tobanga te. Ata soki tabi te rate, so tabi te rate nini kino lelo erate, ntango atia boye ya mado, bato baye, ntango otia boye robo nzele, bato baye. Siko Héritier okobima otia nini ou soit? Aotya nini? Moi siko eloko ebonga mpe Héritier po atiaki mwa moke passage na BCBG. Pardon? Passage ya Héritier na BCBG. Abo yango nezi. Mais so mpe Héritier oyo, so Héritier mpe na bandaka mpena na maison même, banzada bagénérique ya bongo, balbum mabe bongo osala nga asala yango te. Oui, ye bakaya nayeke bape mpona bavie na biso Emilia. Olobi? Bakaya Héritier ke bape mpona bavie na biso Emilia, poani okendaka BCBG, osani BCBG oyo vie na biso mokulu, respect mpe festival ozala, mais toyo bajuste vérité oyo aza ekomba musicalement. Olobi? Ekomba musicalement. Siko Héritier mpe eloko esalemi wana eza aza nde na makila Wenge, mwa biloko na esimba moko moko, mais ADN mpe ya BCBG eréclame, on dirait molimo ya BCBG eréclame. Ya réclamation ya famille. Ya BCBG eréclame a biso esimbaka te, maison mère ebengi ye moko boye, yango moni eza mwa flou. Sikoyo bandeko noko baFerre Gola bo aide, ekosala bien. Question moko eyelaki ngai na ngai 31 maestro. Le 31 maestro na Casino de Paris, babi sold out déjà. Mais Fabregas lelo azalaka Fabregas ya bacongolais te. Héritier ndenge azozala na difficulté ya babillet otekamo, parce que lelo congolais so akeka poto ngunda aye mosala, azwa to kosomba billet te. Mais Fabregas so congolais azwi te osomba billet te, Cameroun moko kosomba e nako, c'est lui qui a chanté ya Mado. Voilà, ouais. Sénégalais moko e Robonze, je vais aller écouter Robonze. Tomoni jo asalaka ba atunaka bato na nzela na bavideo, tomoni batie Ferre, ah Ferre Gola, batie Fabregas, ah Fabregas. Soki so barisque bakotia Héritier wana, mais babimisa biso kombo moko wana esala mpasi. Olobi? So biloko baotia batalaka mpe bati bamisa biso batiaka bango te. Batie Héritier te. Otie nani? Merci na bato ti batali biso le 31 août, dans tout le monde na Casino de Paris ekoyinda. En plus, année prochaine toza na Stade de Martyr ya Fabregas, tokobanda deya makelele nango déjà kala mingi te, tokokɔta na terrain. Fan club ya baFabregas, bato to balobelaka Fabregas, il faut tosangana, tosala bloc mpona kosala promotion ya Stade de Martyr ya Fabregas, mpo toyebi ke bagaulois bakozala plein. Wana kutu echange te. Bavillageois bakozala plein. Donc voilà, tokomi na biso na suka. Bato baretenir nini na passage na yo na émission ya lelo? Ouais, eloko retenir ezaka rendez-vous eza moko, événement eza moko na août, événement mpe eza moko na année. Donc so oraté événement ya le 3, le 4 oyo na Tata Rafael festival. Oyo naobeta sete eza ya biso bagaulois te, malgré initiative na biso nde eza autorité morale ya bagaulois ki Ferre Gola, mais asalango mpona bamusicien nyonso. Sikoyo yo bitere ovanda na ndako mpona bino ya filo ozala wana, bacontremaître bovanda mpona vibrateur ozala wana, bana maison mais Vincent akozala wana, ozwi bana BCBG ve na biso mokulu akozala wana. Ozwi bino botu lelo boza mpe na kilelo na bino bapena biso bolinga lelo DJ na biso Mboshi Momboshi akozala wana, Opagam da Star akozala wana, boyokaka kaka na mosika. Donc batiesco, babarbara Bravir, basénégalais, les Sénégalais, vous devez être là, les Sénégalais, votre artiste sera là. Oyo mpona basénégal, biso mpe ibundike fo toyekola bafrançais makasi mpo lelo badifference na baanglais, mpo defesa biso eza nde babuna boy tosona nini na bango na wese breve mpo donc bazala. Donc Afrique, Afrique, venez, Afrique, venez au festival Festigola, ça sera meilleure chose pour nous les Congolais, pour nous, pour notre Afrique, ça sera bien bien, voilà. Bien c'est un peu ça. Donc événement ezaka moko yango wana mpona komi na suka, napesa na bambote, napesi mbote na bato bolinga Chou de Gaulois. Namoni Bela la Capriceuse, Bela la Capriceuse, balobi soigner loposo epai ya Bela la Capriceuse, batraite loposo comme il se doit, ekosala bien. Balobi Gift Service Fondation Eliane la Douce, balobi bientôt ouverture ezofungwama, boya botraite baposo na bino dans toutes sortes ya maladie ya poso na Gift Service Fondation, bakotraite oyo. Napesi mbote na mama na ndango Mbele Paris. Pourquoi pas napesa mbote na sœur na nga Frida Bulu, mwasi Nzambe na Kinshasa, parce que oza na Kinshasa, donc mwasi Nzambe na Kinshasa. Angela, Angela Makengo, bambote na yo ma chérie, napesi yo bambote esika ozali, Nzambe abatela yo ke liboso. Ketiana Sala, Ketiana Sala, plus belle femme de toutes les femmes, andikaki ya Mbanza Ngungu, napesi yo bambote, napesi bambote bato benga Chou de Gaulois. Merci mpe na vie mpona opportunité na DG na biso Gires. Gires, voilà. Napesi ye bambote. Merci na bato tu batali biso, merci. Le DG Gires, chuchu azolela kaka. Ah, DG. Batransport ekosale bien, chuchu azolela mo batransport ekosale bien. Voilà, merci na yo, merci na Adida Lumumba, l'homme à la taille S, bamiko babenga apôtre. Wana apôtre. Apôtre Gaulois. Ah, apôtre Gaulois. Te, aza apôtre Nzambe, eza mambo ya Gaulois te. Te, bamino okende mpe wawa ya sambele oyo apesa mpe malédiction. Allez, tokutani mbala ya nsima, ciao.